Mobala zéro pendant 3 ans. On a vers 4 ans. Depuis 2016. On a 4 ans de 5 ans si je me trompe. Mobala zéli. Nani de la papa neko yana mwana sofa na ndako musuku omona ka bano menacé de point. La temuto intoxiqué eza marraine. Donc marraine eza songi songi na kala na kata nyonso marraine na monde mutaza songi songi. Moi si ma mère de ozalaki na kata kama libala maneko bimana mbali ngamona bana omona ngana ndoko ya. Wana marraine na olobi ayebi sa papa passer apona mpema apona belinda. De la pas juillet ya passe de la pas juillet ya souffrance. Bazo niyo comme bazo la l'église. Tinda mapamboli bon le basa o bazali. Donc comment on a eu l'autre fois à Ouzaki à Kotomboka, relation de na mako kozani. Je vous moyen de tata courage Herman et ça te pour aller on est dans ça comme ça tu traînes bastati courage mon frère. Courage on est ensemble. Je suis Herman. Ce qu'on a dit on a comme ça je suis Herman c'est qu'on a. Bonjour, on a vu notre tour au Bozarascoté pour nous la analyse na biso ya kitoko avec la vôtre Josmania Malika, autrement appelé la Wakandé moi Saboya Tioko. Bonjour, on a vu notre tour au Bosabona vraiment bateau Basabona nante en tout cas bon aider biso bo s'abonner vraiment et ça plaisir pour na biso. Merci beaucoup na sponsor nanga o ya Malika officiel TV to moni Riti Beauté merci na ba confiance au bozo pesa biso ba cliente au bazo contacter biso pour na resomba ba produit ça dit to baki aux a besoin ba bassin vimba aux a besoin ba poitrine na yo ya minene en tout cas bo contacter Josmania Malika bozo ba produit o eza ya Riti Beauté. Merci pour na confiance bozo pesa biso et to moni sponsor na biso musu ceza wana Bella production o eza ya Belfi Candy hein Belfi Candy akabos Lady Queen B en tout cas vaut mieux tard que jamais anniversaire ozo continuer toujours pour na biso bana octobre Belfi Candy abotama le 12 octobre o eza ki lobby a fêter ki anniversaire na ye en tout cas merci beaucoup na bino tout au bodingara Josmania Malika na ba confiance ozo pesa biso en tout cas merci beaucoup penza bon continuer comme ça Fivette s'il te plaît ozo déranger biso muki ya makelele ozomona merci beaucoup na batutu au bolingara biso bon continuer ko s'abonner vraiment et ça plaisir pour na biso tozana invité na biso aza awa ezamba liboso leka vraiment awa dino ko fondre biso caméra Aminata son père en tout cas oh nalobi bonjour nani bonjour mani bonjour na baboni nyonso ya Mania Malika officiel la moto na bino nyonso en tout cas santé za bien samba obate santé ça bien le on a dit que ça la bienvenue na Malika officiel TV parce que zambala liboso na évité moi un mot pour na bato balingara Aminata son père et pour na abonné ya Malika officiel en tout cas ba biso balingara biso balingara ngai surtout na pesi bino merci na musika po c'est pas donner à tout le monde ça les chaînes boye ba hotel et là ba tout ça ça ba tana ba mususu mais bazo za moi tant na pesa biso poto za moi 1 franc 100 francs 1 dollar en tout cas merci beaucoup na bino nyonso et puis merci na batutu ba soutenir biso pendant tout ce temps ya mariage dans la préparation merci na batutu ba otanga na mabondeli bo continuer au bino bo continuer au tanga mabondeli vraiment je suis de cœur avec vous. Vraiment Aminata potoko tamba moko na profondeur maso na biso to monaki fête ya maman de la paix et les gens ondeni parce que yo posaki ozaki wana en tout cas que les gars qui toko makasi je vais continuer pour les inviter mais miss makasi kaka na yena zoka ba inviter na boyo to inviter ngate je vais continuer inviter ngate na zaka invitation religieuse quand na bika invitation ngate na bika religieuse nini continuer za lelo aka na uti tournage maman kali na ke boza image tika pe na mona ndako bonga de la paix yebi kokola langa tu vas na bango face à face na befali wana voilà c'est le zana ngam dans la zana ngam donc ayebi ngam mu kayebi ba histoire na ayebi ba parcours na ngebele on a yaki en tout cas na zaki pe la bienvenue mais vraiment les kaki kitoko parce que penza papa on doit continuer que moi dans un bana 4 na biso parce que taba mobimba na $2000 ouais ça passe vraiment yango esala pasi mais koyoka ba makambo to bima après libala maman de la paix moi si moko abimi moi si moko azara quelque part oh eza papa na biso pas sundola ina bana 5 bana 6 plutôt ayi ko bala maman de la paix
yo pe ndenge olobi ke oza pe parmi moi no pe mama de la pa yebi oyebi pe histoire est-ce que ko relater biso no histoire wana esalami ndeni te koma na niveau wana après libala mwasi abima est-ce que mwasi wana azalaki courante te ntango papa wana alingaki mama de la pe non babandeni na kicopinage ti bakomi na kifiançai ti akomi abala ye na miso ya leta na miso ya nzambe nayebi te omeka mpe korelate biso soki eza na secret moko boye oyo eza na kati wana peut-être bato bayebi te. Bon, libala ya mama de la pe na papa pasteur parce que c'est un pasteur. Mani avant de continuer na koloba boye. Au moins na vie de vie à YouTube, il y a des gens qui condamnent des gens au bayebi leur source racine pivotante. Donc à condamner au kaka mais là comment ba ko condamner te ma condamner kaka pourtant ça compte la vue. Tant que pas de raison mais tant on a raison sima ou soit tu monto ayebi source ya likamuto vérité. Là ça ba ça na ba recret. Surtout c'est un pasteur na lobite raza saint mais nzambe ayebi plein ndenga bengela ye. Bayebi ndenga bengela ye to tika koloba loba mabe pona pasteur vraiment ils a kitoko te. Kwanza musala nzambe. Kwanza musala nzambe munene. Pasteur ngai libala ya de la pena pasteur na yebi ngo mwa kala. Na yebi ngo mwa kala na 2019 wana babandi kolingana mwa muke mais papa azalaki pe na mama Belinda kozala na ete ke bazana mama Belinda mwasi abimi siko apona voilà kozala te ke bazana enda kumoko non bakabona déjà bandako depuis 2016 pasteur asovana na ndako na ye on comprend ye pe nani mama Belinda ovana na ndako na ye. Pourquoi ils ont fait un andakuna parce que bazwa ki moi ba problème belé ba problème bazwa ki mana ndako la ka moi beskanda ko ndako la ka te moi beskanda ko ma etanga ka te ezalate na ko za na manya vanda ka mais tamsu mbula so ebeti manya vanda ka zeli mbula sila paso ngana pongi donc la sika tamsu ndako etonda ka manya mutayibi ke place na etonda moi ça ba to zate tamsu benga ka cha partir bon c'est la ngai sala be bamba mais ndako pangusa wala la 3 tamsu bamsu balali yolalite on comprend. Pasteur azalaki alingaki mama Belinda. Mama Belinda ye moko abebisi libala na ye. Abebisi libala na ye pourquoi? Aibi ko respecter babokilote, aibi ko respecter ba semekité, aibi ko vanda na mobilité, a traiter ka mobilité ba jara baso ba bisaka comportement après mariage so ba latisi alliance a komio a dormi modi déjà que était na vandi awa e komi ndengai. Alors que sous sa libala les ba semeki na babokilo. Pour le loso azaki bien mais intimité ba boki ba semeki ne ba leki na télé ba balo ba bongo. Oza imbanche ba semeki ne ba lobi. Otinda la biso poto. Oui, naza nango ti ba semeki ne ba lobi na ba bi ba bona bonga tika mwana bango. Donc on attend. Mais séparation et l'oni ça la cause ni les séparation ya papa pasteur na mama Belinda o azana mwana. Abi moi ça maltraita kaye. Moi ça maltraita kaye et ça la ki ke aye ki chassa na malade. Asali 2 mois en hôpital moi ça ya hôpital a été. Malgré ta soto boyani papa bana nanga. Bana 6 te to ça na to rectifier bana 5 bana 6 wana zoloba mama Belinda yana 20 mwana na mobali na maboko arajo akoti libala papa Mathias vieux lokola mwana na epende mo ba compter 6 mais ce que pour l'éclaircissement ça peut car mwana papa déjà pour bala ki mama na ye mais pour l'éclaircissement na ye pende o baboti biologiquement ça 5 mais 20 personnes mwana na par rapport à moi ça qui na libala ya lo ndenga na bana na libala pas plus et ça lui qui va au Kabwana est qui chasse avant 2 ans après l'église va ici il faut te lukato quoi ça va bien ngoni ko bima na ministère ko longa pasteur de peur que pour aux a problème non il faut bongi ça il faut zonga côté ya voilà il y a le problème te ba benga moi ça ou ta partir moi da aya batindi biya liboso moi ça y était na ça on est son un peu so côté batindi biya liboso moi ça y était batindi biya mi balé moi ça y était batindi biyami satu na kati église de bayeko kangisa mbongo ba pasteur abengi ye pasteur titulaire abengi lobi yaka to vanda to solo la makambo nde sala kaye ko ya eraye batuni pasteur avino pasteur lobi balia ngai na sonité na ko fona na libala oteka pona za musala nzambe mwasa sola kanga déjà otela nga poison au moins ça lobi na ko telo poison babel fembe lobi ngwa lobi ke alaka mwana tsako boma ye zelo to ko mona sasa na insécurité alaki mwana moke ko bomanga akosala nga mabe boye to lala pongi olali boye pete mosa ko sala mabe nga na oncle nga batumba na ndako pa mwasi kaka dikamba zuwa papa mosa abima batumbi mobali to yako ko yeba ona sima kende mu mtatuma ndako wana a comprendre donc basi mususu akoza na motema ko sala mobali mabe ka pona zuwa pe
apa mpona zuwa mpe mpona makambo bamoni ke mobali yango motianga bakalme akosala mpe mabe tolongwe na étape wana eyosala ke nde balobi na pasteur bongo pasteur babondeli abi te naza prêt plutôt ministère na ngai kweya pour l'instant ti na moment oyo na kotomama kaka mena mwasi oyo ekosimba te problème te bango babi biso toza église mais famille mpe ezali lokwa na église esimbi te bokenda nini na famille bakenda pa papa naza na nyonso video papa alobi ke makambo wana etaninga te bokepa ya na bango yo moto osimbi libala loko otinda un parent responsable oko otinda moto abala mwana wana akende pa ya na bango basola nini parce que moto oza papa oza bomba il faut kata makambo wana bango mpe babi te tokende pa yaya te bayeba songi na bango eyoleka so combien de temps après bayesi bango ke babengi mama belinda ke il faut tokende parke mpo tokosisa makambo mama belinda azwi transport azongi mwana aboyi na oke parke yango leketu na banani batune mabe aseke linge mobali yango aboyaki oke parke pas divorcé mais ntango yo oboyaki 2 ans mpo kotika mobali na yo soki vraiment olinga mobali na solo tu attendaki mobali na osengo pardon moi s'il faut ose milliard 2 fois nga nasenga mbai nanga pardon makambo mosusu omona ke nasali na ngai te mais abotika ekompreso pardon leloko so nakende yango te manga alinga te bakosana likambo na okende yango na genre ya youtube namema youtube na ndako libala te namemaka tiktok soki nini yango naya nasala makambo mosusu ocomprendre donc moi s'il faut komikisa 2 ans déjà de séparation tika mobali peu importe mobali bodivorcé légalement te mais bokambo wanaki déjà parce que yo moko yebisi mobali ke déjà nazwi mobali nanga salelanga lettre oyo ekosala ke otindelanga na mwana nazala l'aise pour lettre on elakisa ke naza déjà divorcé mobali abise te yaka kisasa tosala nini to divorcé mobali azelo pendant 3 ans tonage vers 4 ans depuis 2016 tonage 4 ans je sais que si je me trompe pas mobali azeli yo nani de la pas bane koya na mwana sofana na ndako musuku omona ka mano amena sete point po ebe ke no mbali bosani bosana ki sute siko to omoni obali omoni siko ndongo sala te muto intoxiqué eza marraine donc marraine eza songi na kati nyonso marraine monde muto eza songi poto yoki pe fuiti ke marraine aza grande sœur ya eni o azaka mwasa pauvre de Dikambala donc marraine alingaki tango libala o baparinaki ekufi saki papa pasteur abala nde eni na otindelo voice yango naza na voice yango batindenga na otindelo donc marraine ye sikoyo belinda ayeba te ke marraine mpe azosala kisongi aosala mpe akota sesi aosala yango mpe zuwa par rapport ke alinga babala ndeko na ye mais bazwi ndeko na ye te bazwi de la paix ocomprendre ok mpe osala yango na zuwa ke bazwi de la paix mpo anini na baya bamarraine oyo biso moto obala topona heureusement yanga justine matala patrona motema vide lelo aza bongo te po marraine mpe aza na kati marraine aza oya papa matie mwasi mabe debi ozalaki na kati ya ndako ya libala mande kobima na mibali nga mona bande omona nanga na ndoboya oloba wana marraine aolobi ayebisa papa pasteur mpona belinda nayebaki ke bokumela te nayebi comportement ndenge nayebaki bokokumela te nayebi comportement belinda ocomprendre aloba azaki ya momona finga de la pe na voice mobali mpe azwi bavoice wana atransférele mwasi na ye nde sikoyo pasteur ayoyebisa alobi à chaque temps otindelanga bavoice mpo finga de la pe na place olobaka na ezwa numéro de la pe olobaka na ye moko na place olobaka nanga boso sikoyo alobi afunda o bosamba oloba nini mama oyo mamanga yo kobongisa ebongo nani artiste nini batongaka ye te artiste aza nyama dos il faut botonga biso comme vous voulez donc nga quelque part nazo condamné pasteur te ni mama de la paix parce que kokabwana bango de la paix aza source te aza source ata moke te po yo na mobali ya bokabwani na 2016 2017 nde balingani na de la paix une année ya séparation déjà okobone bazeli yo pendant 2 ans ozomonana na yo te ozwi na mobali so yebisi mobali ye moko ke aza bajare baso azalaki trop sûr na ye peu importe mobali nanga kokende osani akozonga kaka po source déjà ye mpe abeta moninga virunga na kati ya ndoko ya libala ya séparation na bango eza de la paix te eza de la paix te kaka nde mwana moko ti lelo azalaka maboka de la paix misusu nde atikala na bango aboya kopesa bana belle famille mpe elobi ke te zongisela biso bana soki oboyi zwa bana kado ngai nayebisi bango te botika oloba mpo na bana soki mama aza comportement mabe wana sana ngaki ke me bana baya bana na bino apo na suka bayeko bongiseke te bana na biso so oboyi tingela biso bana na biso tokotangisa bango biso moko eza problème te toya mpe na famille apasi te donc omoni biti nyonso ya na vie amoureuse so omoni bato bakabwani eke moto moninga azolinga moninga akeya évolue baza kaka ebele ezala kaka nde moninga azokeye boye aza na pasi
po ezalaki omoni ntango azalaka nanga azalaka boye te bomoni ndenge akomi mpo nga na tika ye soki moni ninga abongi bato balobaki kuna azalaki mabe abongi nde nini de la part azwi ye ya pasi de la part azwi ye ya souffrance bazonyokoma bazolaa na église tinta bapamboli bongo leo baza oyo bazali on comprend donc batika baépargne de la paix baépargne de la paix na makambo wana de la paix aza na faute ata moke te mpo nga kutu na bana boya nango okota sujet oyo de ntango nake na belle famille nayoki bavérité ntango nakoti sujet yango comprends quand même si on a raison faut le bel on a raison tu vois le même quand ninga ça na raison tu regardes na faute en tout cas pour comprendre que toi libanda moi makelele comprends donc c'est ça. En tout cas, là, c'était Aminata, son père, le tout ça, vraiment la plateau photo sur la vraiment moins belé. Aminata, tout le Canada, je crois que tu vas déjà éclaircir ou affaire il y a maman de la paix. Na évité to ko le Canada deuxième étape ça. Tout est comme on a eu l'autre fois à Uzaki à Kotomboka. Relation est bien na mako ko zande. Pardon? Relation est bien na mako ko zande. Très bien. Très bien. C'est parce que tout le monde qui songi kotaki ba olinga ba panja yo. Na ko keda to solo la. Na lukaki na message normal na komeli et puis na komeli na Facebook en tout cas pas na problème monte na au monde qui tout le monde vidéo ya vidéo ndeko na yo Cardozo na briefing soi-disant moi qui bombanda moi biloko mo ezaki na kati wana na présence eloko e bato ba sepelité comme na présence ya ba vielule comme na présence ba mamilo ce que ezalaki buzz. Comme on a déjà présence à Batouana et Salima B parce que bandimi bêtise. Donc comme on a discussion oh et Salama qui n'a mis sur Mamilo na moment oh bozaki na moment tournage c'est comme si baki ka ko bimisa bolingo na bango ndenge ezalaka. Na yebite parce que briefé a silika li poka besoin au beten soit mobile. Bon, ngapé na yoka na tana kionka ndebilo botala ki na zali na tournage até. Na auto ko zo mo comme sous na auto mo na pe boyo Cardoza kangi passeport à briefé. Voilà. En tout cas vérité pena ya makambo na bango mbale saka bango mbane bayebi po bato to ba se décider là ba bimisa ba bolingo na bango na TV na yebi te Cardoza ça na engagement sur place mo te abimisa briefing na TV pour faire ça engagement mo keke na yebi te place na bena les jours ambrienga qu'est-ce là na tuni pe na mutu te ni Cardoza mais ce que ça qui buzz comment on a des buzz na miso ba mamilo o ba se respecter ka bango ba mona c'est que ça m'a baissé que ma salle m'a baissé. Ce que ça vraiment buzz, la salle m'a baissé. Ce que ça baisse, c'est bon, c'est important en ce moment l'élection à TV. Si vous prenez la macambo la duchesse à Lubaka, c'est que la duchesse a raison. La duchesse à Lubaka Kolingane ça a raison. Mais après tout le monde même que quand tu as été on a quand on a n'enga la vente de la kawana, on a été. Mais Kolingana oui. Na kolingana penda en tout cas on a ça raison comme on appelle on a zaki na oya tiki wa komi na oyo mais batubi batelemelaka ngo la duchesse a côté ko mambalo bango pe batelemelaka par rapport ya malia batelemelaka par rapport ya ndenga lo beke mo na prebo sisi tournage bo memani bo ke wo kabori dede bo keke na ba chambre ba à part on a évité so batelemelaka mais na matanga so na tanga pe na boya mais na matanga oyo uti ko zala ya Diana to mona ki Barcelone on dirait ça qui vidéo mo kazo lobake to ko tanga kombo na bino bato bazaki na matanga mais bino bozo bo excusez nga pour na terme mais bino bozo lala na voiture na ko tanga kombo na bino to mona ki mo je sais que c'est vrai que ba remorquage ça na makapre nini après ba organisation bon mama ngape na ko côté kamana 100% te moni maka mususu esika bato baza bato mususu esika bato bien basama bebe bazanga raté au moins bebe mususu bazama kama basala ngana na mona na te tant président pe le just amona yango lobaki. On comprend mais ngai non assisté te na tournage bo na mona makambo wana na te na ko jamais ko confirmer maman qui était présent la duchesse a raison non pour na mona na ngango te mais ceux qui présent la duchesse a mona qui a lobby on a ça na ngachki voilà na ko loba bomo donc on a vidéo ya briefing na Cardozo wana ne na ebita tout cas atiki biso na suspense mais quand même attends mon conseil Cardozo ça sert na yo même si na nenga buzz même si na nenga solo mais so ça buzz non ko conseiller Cardozo nga d'être kana sepe na nga na besoin na sepe na nga na ngote parce que il y a des gens bazo finga so ba finga so bango mote comme bato à théâtre bato à maboke ba sangisa biso ka liboke le quoi to ba maboke to comme apeka liboke donc na sepe na nga na besoin ngote so que ça buzz mais so que ça solo bo sanga ndine to ngé to saina mabidi to ke non tina suka. Mais Esaïa solo parce que Boucher a déclaré qu'il y a bien comment mobile n'a été na misu na yedo c'est-à-dire c'est que bazala qui me bakabwa na ndeme ya boys ko ya c'est bakabwa bon akangeli sur passeport ndeni pas auto kange passeport vidéo yango na zana auto kange passeport
Moi on to tuna na biso mbale to yebana te. Parce que toyebi Bwifi aza na mwasi na ye na ndako comme les arnais. Oui, aza na mwasi na ndako Bwifi. Ndeko Raisha Mata na bosani kombo na ye. Oui, mais ça dit vraiment bien te. Merci beaucoup Aminata parce que ça m'a ramba oloba te. Et ceux qui te bitent au côté ce qu'on a point il y a troisième sujet na biso eza to monaki vidéo ya ndeko biso Herman. Ndeko na bino collègue na bino. Azape collègue nanga azape master nanga malgré lobisa nga soute parce que première vidéo ya séance de bosse bimaka to salomi omonia faut expliquer ba to ba comprendre to ko kozala ba ami Aminata to ko kozala ba ami mais ce qui Aminata o sala loko mo bo o zo chokinga nazo obligé o lobela pour comprendre que makambo yo sala chokinga ozomona mais ezala te que ce ko sali mabe ba reprocher oyo ko kangela ennemi parce que na reprocher que loko on est comme hypocrisie na éviter na privé te parce que nazara na numéro na été na sala ka on a ninga analyse parce que eyaki na YouTube il fallait tout ça peu analyse na YouTube parce que bato bakoyi ba ke manya za camarade ya Aminata tango Aminata lo mobo ya mabe sami bato ba de l'opinion nga ozo comprendre nazo obligé yo répondre bato na YouTube olobani pour na vidéo ya ma deuxième saison ngandeti deuxième saison oyo ezo sala nga ya moneti mo vertige et mon enfant na mon lo kwa ndoto nga plus na olela mingi mpona mwasi na bana tu sais manya bobal déjà tant au tricher écoute ozo kana na li solo ozana ba calcul moko vandi otalobi abimana bango na préservatif abimana bango bongo kaka akomemela nga nini ekosala mpe na ndako meme mobali asengi yo nzoto bo opesa ye mais ye mono na déjà la tête préservatif te nga sikoyo naoloba ke oyoki ono na matoi esali ono mabe sikoyo ya komona yango 2 fois déjà yango mwasi amoni antoka mwa mwasi aza motema nga na okoka te nga na okoka te epi nde nayoki ke auti kobota soki 3e mwana aza na 3 mois bebe wana aza na 3 mois baretombe nini ozokweyisela bana no après to bana no bakoli yo oza te bana no bakoko na yo YouTube eza etikali baretombe nini otikeli bana na yo bonga naolelaka bana ye mokutu te de abemoni vine sebe tso da masasi naolelaka bana ne na mwasi belle famille na yo bokilo na sa pasteur bokilo na sa pasteur lo ni osali oyo osali ke bokilo na place avandi aotala ke obali mwasi azopesa valeur mais yo moko yo ozwi valeur no moko yo moko longola kobosa na mai soki mai nini nayebi te so na fleuve ni en tout cas ndeko na ngai vraiment so toyebi bato asimba nyonso ya groupe simba nyonso baza barespectue bato nyonso barespectaka bango basila bisalu bekam bamama belle vie tomonaka bamama peshanga omoni bazorespecte bango tokanga nabengaka bango bamama parce que nakobengaka bango baya te nabengaka bango mama na soki na kaka wana Pote ba bota ngate ba ko bota ngate mais quand même na respect on a bien baba maman vraiment en tout cas ozo longola papa et lombe ba grade ne on sakana on a théâtre mais ko longote parce qu'il y a des gens au baebi qui mutu na parcours na to bota bana to bota mate mais azabe papa no biologique ça papa no msala mais quand même je crois pas que papa il loma ko ba ko la sabino boye parce que c'est un homme au mission de stoyebi ka saka mayele sikoyo ekomi ntango bato bazosala analyse oleba fingo bazokota nde elombi na kati olobaki soki bafingisi lokolata toge sikoyo toge yango olatela mpe nani toge ata yo moko sikoyo okoleka na tv pour dire pardon parce que so totali video likolo ekomi mpe Herman Kasongo nayebi te so omoni video yango likolo ekomi mpe na Herman Kasongo eza mibale na ye moko ndenge ase filme vraiment donc naosanga meme donc nayebi te ke sali bete yebisanga siko bato base référé na maloba o papa elomba loba ke soko simbi mwana simba nga na kotelema donc bato bakomi epuis eza mbala liboso to eza deuxième tour voilà toyebi te papa elombi na mopandi soki peut-être alobi na ye mpe akoloba ne c'est sûr soit bandeko ne mosu mpe da babenge balobi na ye donc na minute okutu moya kuta kotata courage Herman eza te mpo wana ntango osalaki option totiaka na bastati to courage mon frère courage on est ensemble je suis Herman sikoyo na minute wana kotya pena je suis Herman seka na ndoki moto mifilme moko abeti pena oye boyeko peut-être nde batiaki crème nazoyi batia crème oyo ezalaki crème loba na soki conseil ya koloba ezali Aminata mpona Herman aza ndeko na biso mais koencourage to kosala remarque to nayebi te koencourage ye naza kuna loko ya koencourage ye te oso na encourage seke na ndoki mame donc bana wana malgré baza bana ne aza moluba
nga naza nanga moto bandundu mais na lien théâtre déjà bana balokwa bana nanga ngala kwa tata mwasi bana wana alors atake tata mwasi na olobani ayokisi biso soni ayokisi famille na ye biologique soni ayokisi babokilo ne soni ayokisi bacollègue na ye soni ayokisi président na ye elombe soni e naomona te eloko ni oyo ya place na po azela ndeka tonga na obala wa nalongola nanga bezango mpo kala te na olongola ngo ekita mwana ata kolongolongo mena mito bato etikala na video mpe etikali video etikali nga kutu moto atindi nanga lobi na yebisi nga alingaka babiloko na telefone nanga te ka bana nanga basimba batelefone donc soki olingi olobanga ndika tindi nanga message olobaki bavideo ndenge kotinda nanga bavideo te mpo nga partage biso babongo te naninga biso bana te mpi nga bana nanga oyo liboso asimba ya telefone mene basimba ya telefone donc naninga kuna biloko yango donc eza soni epuis nayebi te soki na miniti oyebisa mwasi no nini parce que liboso alimbisaki yo na partout sosala na basimba parce que oyo oyebisa mwasi no nini parce que ezalaki yo moto ofilme eza par erreur nde otyongo na snapchat vraiment ata yo moko eloo nini yango ezanga valeur ezaka public boye ata so okoma osala no porno oyebisa biso ke totikala biso totyo à l'aise ke tolo te armel yango osala na bafilme pornographie bongo sikoyo ya boye mpena soni makasi soni moko na oyoka do nayebi te soni onga na oyoka soki ezali ta bimaki na mwasi nde mta publie ça se comprend peut-être tokolobaki te mwasi apublie mpo bazali na problème mais oyo omona yo moko beti mpe na biso boye abeti biso mpe na me na oyeba te. Voilà, merci na babonné tu ya Malika Officiel TV. Gino, salaka biso sine, s'il te plaît. Aminata, oza question nanga esuka poto ke ko chité toyebi que Aminata aza déjà occupé, aza engagé déjà ya motu. Est-ce que ndi balobaka Aminata azaka chocho, Aminata azaka boy. Est-ce que motema ozaki nango avant de comme engagé ya motu? Parce que zamba acte musuto sala ngo na copinage. Maintenant comme engagé muta ya fianço ya bimiso na miso batu et comme il faut se transformer au comme na ba comportement peut-être que plaire belle famille dès to le basiko du sola maman Belinda mon papa pasteur atika kay ko ba maman de la parce qu'il manque ya respect ozomona na éviter Aminata o azal lelo ya mabidi par rapport ya ndenge bato ba traiter kayo ozaka chocho ozaka boye est-ce que ozo rassurer bisoni ozaka chocho to Malika ngane na ko ka bêtise te c'est ça que les gens ne comprennent pas ngana ko ka bêtise te omoni ngai de nature mobile nanga loba te mais so mo film mobile nanga Malika to ndo zana mo tusa film mobile no oloba atoza baba oloba so il y a des gens loba pour mobile nanga yo est-ce que loba loba pe ba to yena na YouTube ngabe na yanga na YouTube so lobi hors caméra no loba pe hors caméra mais ko changer des impossibles non changer pour na commander ni naza Minata na lukana sa hypocrisie non na lobaka de nature na lobaka mais je ne suis pas impoli. Je sais comment respecter ma belle famille, mon bali nanga et belle famille nanga balinga comme pas possible. Pour ceux qui balinga ngate mais na comme n'état potosati. On comprend. Donc il y a papier pour ma père boss, c'est moi maman mika mama kashini. Donc mon bala grand frère ya mon bali nanga bossa na poto. Il y a kuta linga avant même na comme moi sande ko na ye. A se pela kala ba jara nanga la zalaka. Mon bali nanga bossa za kiso sele mi sote meta bomambo de tour amoni que te comme 3000 lobana o. Mais ko finga te nga finga muna TVT. Mais na loba ne vérité. Ah bon, dès que bateau monte linga ko tsaso poto na makoko. Ti na niveau ko tsaso mabobo ozo mukolo na nu na respect. Ça peut ya théâtre. Oko ngana respect ko na linga ko ta ke grand tour na nga meyo ke na ko olianga sese muta bongo na zaka hypocrite na melango lo kwa jina gâteau. Aboni bonga. Babenga tina sila bisalo azona ba filmer. Oh, eza problème te. Eza problème te mam sama azam de konanga. Mam sa benga nga na téléphone so na problème asunga nga. Mam si dans ça on a soki lelo ni na ça na mariage dans ça c'est mam si choisi na nga na lato sombela nga na nko peu importe mama bengi asa nyama asa mukolo asa nyama aliaka nyama lito imoko te tanga ebi pika minata nenga se comporta bato ba ko lo bana dia bato ni baliaka ne sisi aba kanga bango na ba fasi ba tonga kuna nina na matanga dia banga zanga na saki ana si ba ko kanga ba so tonga kuna ba tonga mam singa saki na mona ko ba essayer pas na ma ba kangi soki bango ba so tonga mam singa na salaki te bon on va gagner autant après ba Lucas ko ta ba mona muto la patrona bon ça il faut ngala za hypocrite na za hypocrite manya et na kola kutuno ya mama tete via cascade ti le lonza masani nga grâce na za apesi nga mbongo belete ma pesi nga famille apesi nga liboto le loso na ko ina se ba usala ta cotisation ta 1000 francs ba konzinga pe na honneur il y a important za ngwana zanga mbongo mezana bato voilà yo mone ko kabana ngala mako ko kabana te ko silika mako ko sala nga pasi en tout cas c'est milliers qui na niveau nyoso finalement ko lo to ça na biso bien mbote to za bien to tambola d'ailleurs peut to ngala mako to tikala ko tambola te ezaleka ke
ndeko asalaka mosala nga mpe na bengaki na biloko na ngai mo ya mpe atourne kutu opesi ye moko maboyi nozwa bolamu wana eganga epa na nga namoki na elomo mutu moko oke créé mpo vie mako kata moko te ntaka boye nayebi na ngango te mais mutu wana koko créé makambo kaka mpo aluka kabola bato so amoni bato dene mibale nga na makoko totambolaka te tosukaka na mosala topanzani ezalaka tsombo boni sante mama esili mais ntongo na obenga oyamba nga te nde esala yenga mpasi na ndenge naye koseskize na likambo nayebi te antuka makoko alobaki ami longola lekisa makambo wana to eleka na étape mosusu donc importe eza yango wana oyo nyonso batikeli baza na problème na nga sa nayeba naa na temps kosenga bango pardon te na temps wana te bakufa nango bango moko. Merci beaucoup Aminata. Moi mot de la fin na opona bato batali yo ba abonné à Malika officiel TV nini okoloba et puis na ba salutation. Pardon Obini. Vous êtes déconcentré. To comme na biso na suka mot de la fin pour na bato batali yo na ba fanatiko bali. En tout cas mot de la fin ça te peut tozonga isusu. Tozonga isusu pour lobela kaka. Moi suka tokoloba na minute to libi no mingi bo continuer ka ko s'abonner, ko liker. En tout cas ceux qui moi sujet ezali kandi tozalaka manya mwa nini na se wana donc osala etour anotindelenga voice oyo moto apesenga mwa conseil en tout cas merci mpona baconseil na bino et merci na bamama oyo nyonso na mosika bandokimanga bandomonanga filme oyo déjà donc merci na ndenge boapproche pembeni nange mpi na conseil na bino baconseil na bino vraimen etungisanga mpe ezosunganga makasi parce que nazwi temps ya ovanda na mama na nga te mais au moins nzambe apesinga esu bamama mosusu oyo baopesanga baconseil bamama dela mpe bamama belvu bato aza ebele mama sila bisalu mama pesanga bato babengabengaka ngai nio mpena moto osimbi drapeau so okweisango kokozwa biso mabe donc je suis là navandi epuis nde naza na libalo na otika décevoir nanga bino te bolana na bino pongi donc epuis napesa mbote na nga na presse ngelezo suprême béton napesi mbote na nga na Karine Kibiso vie epuis international depuis la France semeki na nga napesi biso semeki na nga mbote ya liboso papi eboma père ebosi motema bamika bambaka shingi Rebeka Manzeka et famille Tawa bango nyonso esika baza na famille Manzeka je vous aime beaucoup et nabosani ya Justin Nzengo papa na Borega. Voilà. Merci Aminata son père, merci vraiment pour l'assistance. Merci na abonné tout à Malika officiel TV au bassin na bango Aminata son père. Boyoki nyoso affaire à maman de la paix, boyoki oh tout au coca solo là. Merci beaucoup, vous avez toujours branché. Ngana bino tokutani prochainement et Mejimo Paradis, je vous aime beaucoup. Ntamba Batela Bino. Merci beaucoup à toi Yam Mireille Pakalov. Merci beaucoup la joie de Pituna très puissante chancel Mbemba de midi l'homme de Kingakati plus que Kingakati. Bambo na bino pour na bino batu nyonso obo soutenir Josman ya Malika ma petite Esther depuis Belgique je te salue tokutani lobi nango prochainement.